Liloba ya Nzambe bomo ya seko o ya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakomba. Na kombo ya Nzambi pungu tulendo ambanza velela. Na kombo ya maweja nangila akunga mungali chemaunga mbunga. Solo se solo ezali ngai koko ikuma. Je suis le secrétaire général de l'étendue de la France. Topé na lopoto na biso baindo. Nazali secrétaire général ya étendue ya France koko ikuma. Tukutani mo imo lelo le 3 octobre 2020 pona kosepela manaka vuluzi kimbangu ya ntungu na kyalwenga mubiki sina biso baindo. Donc le 99e édition topé 99e édition bangu a bétissa ki kaki na prison ya Mbanzangungu na étendue ya Congo central. Ça veut dire ne to kutani ko sepela 99e édition ya kokanisa vuluzi kimbangu na étendue ya Mabeng na étendue ya Mabele ya Mbanzangungu. Dans la 99e édition, tu kouimba 7 chansons. Les tobi mokolo mwa lelo, ils allaient mokolo mwa minei. Ils allaient les 25-11-5611 années. Wana na calendrier na biso wa bantou. Parce que biso wa bantou, tu as la rotation ya 28 jours, 28 mois na année. Tu as 784 jours na année. Mais chaque mois, tous en 28 jours, tous en 28 mois. Donc ce qui fait 784 jours dans l'année. Donc par rapport à Sanza, Ndenge, à Chanzaba, Forme, Naël, Ikolo, il y a ma pata. Donc les autres, tous en 25, 11 mois, 5611 années. Tobi Yango, tous en fêté 99e édition, il y a Tek et Voulou Zikimbangu, le 3 octobre 1921, qui nous. Le 3 octobre 2020, Nesalibiso 99e édition. Topé 99e édition. Namboka Mbanzangungu. Nesalé Sengomingi, Totombeli, Teke, Teke, Ilamu, Namokilimu Bimba, la base fixe de la frontière, l'administration extérieure, Kuna na Mbanza Kongo, la base fixe de la frontière. De tous les années, c'est lelo, tout coutani moi lelo, tout tombe li teke la mou, 99e édition, ya koukani sa, mou biki si nabiso baindo. Quand on parle de mou biki si, on parle de Messi sauveur. Ça veut dire kimbangu vuluzi, de Messi sauveur ya l'oposo moindo. Pambate ya nyo koma ki pendant 30 ans, pour la boula ki sa, endurance, ya pensée na e topé. Ya kondimanae apesa kina Nzakomba. Yango sans plus tarder, Tobi Yango na point un abisso. Lelo mokolo mwa lelo, ezali mokolo ya bondeko. Tope alliance, ya Nzakomba pe bakoko na biso, pona biso to susola malamu Nzakomba na kati na biso. Ezali mokolo ya réunification. Il y a beaucoup de gens qui ont coupé sa biso, Nzela, Ponatoko, Yenda, Bisika, Kokona biso, Basuka, Basukelaki. Les lois, ils allaient mokolo, il y a assurance, il y a Bomoipe, Bomoto, Nabiso, Mobimba, Pambate, et Lombe, Mobali, Voulouzi Kimba, Moudiantou, Mounaka, Luenga, Abetaki, Abete. A bete laki bomoi pe bomoto ya baindo nyonso tolo. Ça veut dire vuluzi kimbangu a telemaki tepe a lobaki a defendaki oposo moindo contre batu bazayaki ba mindeo bayaki na époque coloniale a lobaki te biso toyebaki bakoko na biso bayebaki Nzambe na nature. De yangwana koko bakangaki a décortikati Bible habite bino bozo kangwande kona biso. Mais Bible bozo bela biso aime nous les uns les autres. Mais bozo la sa biso te. Ne kimba ngu voulou si na biso sa ki parcours. Donc parcours wana photos ou bile yango. De tolo bia beta ki tolo.
atuta kitolo po ete alaksa bokasi ya nzakumba na kati na biso baindo tozan posa toleka na baange te po tokuta na nzambe biso bakoko na biso nde tobelela bakoko na biso en première position po apesa biso fréquence ya kokuta na nzambe oyo tobengi nzakumba azalaka moko mpona toute étendue de la terre mais chaque peuple azalaka na manière to pe façon na ye ya kokotela contact na nzambe yango sans plus tarder tobi yango ezali mokolo ya mopepe ya PV ya Congo mokolo ya kosikola ma pe mokolo ya kolongola surcharge ya bowumbu oyo ezipaka bomoi na biso tango nyonso donc tolobi yango solo ete lelo mokolo ezalaki mokolo oyo Vuluzi Kimbangu abetisaki kake to pa betaki na mir ya prison po, ah, depuis septembre tozalaki da kofete fete ya Vuluzi Kimbangu le 12 septembre mokolo ayaki na mokili na mbala mibale na 1887 et deuxième fête ezalaki le 13 septembre jour bakangaki Vuluzi Kimbangu to pe bakangaki ye na nini oyo na epai mese tise oyo azali indien na mese jonani mondele oyo mosusu azalaki nde bango bajijaki Vuluzi Kimbangu yango tolobi yango teke elamu elingi kolakisa ete feti malamu na mabota nyonso ya baindo pamba te mokolo ya lelo tobeta losambo ya 4 priere de 4 tobetaka priere de 4 mokolo ya lelo ezali ensemblage ya bapriere nyonso ya le 12 septembre ya le 13 septembre ya le 3 octobre na le 12 octobre le 12 octobre ezali mokolo ya feti ya vérité ezali kolakisa bosolo ete makambo oyo Vuluzi Kimbangu azalaki kodévoile to mpe azalaki kolakisa na loposo moindo ezali bosolo te pamba te Vuluzi Kimbangu aboyaki atelemelaki makambo ya Jésus Christ ayebi mpe Jésus Christ ete parce que ye aza plus fort que Jésus Christ. Jésus Christ wana toyebaki na nkombo ya Emmanuel ntango babandaki makambo na bango. Marie azali turc akendaki kosala na maison royale ya pape moko na nini na Rome Clovis Ier azemisie e atindie sikoyo mpe mobali na ye kuna na Israel epa Joseph Joseph mpe kome azalaki ne ayebaki ne mpe te ale abite zemi na ye andimi mpe zemi mpe makambo na ye wana etalaki biso te ntango azwi mpe nzemi ale baprofite islam eprofite na kati wana oyo te atindaki ange ale christianisme epa lobi te atindaki nani Gabriel tout ça nanani et na ba islam ba bi alobi atindaki Jibril tout ça Ismaël dans ma cambone tala biso te biso lobi la lelo mokolo lelo ezali 99 édition to yeko sepela teke elamu ya bokasi oyo Vuluzi Kimbangu alakisaki na mindele na kuna na etando ya mbanza ngungu donc totombeli teke elamu na mokili mobimba na koko kipulu koko ya bwanya mayele totombeli yo teke elamu elongo na bandeko bakoko nyonso bazali na yo tout autour totombeli teke elamu na base fixe de la frontière kuna na badara totombeli teke elamu na bakoko kuna na Suisse bakoko na États-Unis bakoko na Belgique donc etando mobimba ya France totombeli teke elamu na administration générale extérieure koko ilunga totombeli teke elamu na mama Kipavita totombeli teke elamu na Vuluzi Kimbangu ye moko mobikisi donc tozali na esengo mingi biso tozali bana bilaka tozali kokoba yenda donc sans plus tarder tolobeli ete Vuluzi Kimbangu abetela ye biso tolo ye moto alobaki parce que moindo moko tozalaki na epoke wana telemaki alobaki alobaki non voilà ebisa mondele ke non tse que vous faites c'est pas bien rentrez chez vous non mais Vuluzi Kimbangu ye moko apikaki bendela alobi non bino bosala boye bosala boye abetaki alakisaki force nzambe na kati na ye donc Vuluzi Kimbangu est arrêté un peu parce que to comprendre je na bino touti biso nyonso kuna tokanisaki Vuluzi Kimbangu nde bwando olobela solo mais bozolobela Vuluzi Kimbangu ya demagogie ya bosolo te mwana loposo moindo
partout au Kenya, au qui basse le bavoulou zikimbangu, bavou bengaye, fumu kimbangu, topi basaye go bengaye, papa kimbangu, topi basaye go bengaye, simo, basaye solote. Parce que vous savez que la carte qui était na la carte qui était dans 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 la carte qui la frontière qui était dans la carte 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 qui les lots tout ça là le sambo ya prière des quatre pour la kanga quatre points cardinaux mon kili mobimba teke là mon ba koko nyonso bazo mi na mon kili mobimba sur base ya 510 millions de kilomètres carrés to pe si teke là mon na mama ki pa vita mama nzinga mama makeba mama wanzile mama nyamega to pe ba koko na biso nyonso o ba eba ki basale ya ki nzambe na ko solo ya pe toi des repas à l'île, il y a la diversité à nature pour la colata boucasse ya bicolo nyonso parce que vous nous kimba on est au baka azayaki atibatinda qui a représenté tous les 449 dialectes ya Congo plus lingala il s'allie 450 dialectes à Congo lingala les langues ya réunification donc les ans ça nyonso. Donc, il y a un messager, tout ça, un messager rapide. Pour nous prendre ça en goût, il y a un messager solo. Il y a un jour, tu as dit Jésus-Christ, Jésus, là, si j'ai évangélisé Satan dans l'union du sang. Et il y a un messager qui dit que tu parce que Dieu est la domination internationale européenne unie. Donc, il y a un souka, il y a un piqué bendele. Donc, il y a un mondengue. Gazon, vous qui m'habitez à Gazon, vous habitez Mouindo, Roma, Mondele, Mondela, Roma, Mouindo. Tant à l'obagi bon, vous avez quitté Tokoma et à la changement à porté. À l'obéna, Bouania Maele, sagesse, intelligence. C'est dit biso tout ça, on a tout cobaïna, et quoi qu'on a biso, on a tout comprendre et qui est tamboli tellement en démagogie, 514e année à Moyo, depuis 1506, Basalaki, première église dans le royaume Congo, Saint-Pierre. Donc 514e toujours entamé ah ça veut dire moi dans le bosomoin de la muka il a été lié sous à cause on a été tout il a qui était bah qu'on connaît sous bah il a qui était à 1200 il y a 1300 bah il a qui était donc toi qui n'as pas Égypte tu connais toi qui n'as pas bah Éthiopie donc teke là mon amour qui les mobimba le bah qu'on connaît on sort de Tomeli teke topé fête là mon trobi en gros la fête la bisou à l'élo il y a mon colo moi l'élo tout lié à la diversité et à nature. Pour la couleur tabou kasi ya bakoko nyonso pa mbate ko kimbangu batinda ki a représenté 449 esprits bantou ou ezomi na Congo. Donc esengomingi to tombeli te kela mama ko ko tilulu mama etando ya France esengomingi to zali lomu na Congo nza komba tika ete nzambe bakoko na biso a pambola biso a pesa biso bwanya maele. Et ce panel a biso le rôle la dikolo se pour être toko bayenda pour être bitumbezali li boso 2021 ko kimbango aloba ki était moindo akoma mondela akoma moindo mais na posote mais na bwanya maele auto eko lakisa to weba to ebi sito laksi ba auto laksa bango ete bakona so baki bazo bate baiba ki seka mabele salamandre bah eba qui c'est comme un PP sulfide bah eba qui bah c'est craignance il y a quatre éléments planétaires il y a une petite bête à l'ensemble quatre points cardinaux pour être parfois qu'on a biso bah y a qu'on agir dans l'ombango na kati na biso bilingue y a koto ibale dengue bah la kati na mbele bilaka na bango donc ils allaient s'engomingi tolubi ango l'ensemble y a quatre tout ça la galélo pour na alimentation y a nguya oyo et là oyo et là qui ça et la kisamaki na mkolo yango ya lilo boloko ya mbanzangungu epanzanaki donc boloko mbanzangungu epanzanaki mkolo mwa lilo kake betaki kakita mbeti wana mire panzani mire wango wana ezalaka wana soki tokomi le 3 octobre ata ba blokango ba belblendango ba chesima epanzanaka
il a sa puissance quand il a voulu si alors bah qui était bilé monnaie que l'on voit donc église qui m'a dit c'était besoin c'est la biso ton nom na itando ya l'utendele et ça va dire sacré parce qu'on ne sait jamais beaucoup où on l'a bilé au bongo parce que bino besoin le bah besoin le qui m'a monté Kimbango eba Jésus Christ était, Kimbango eba qui Abraham était, Kimbango eko la ksaba ayaki ko te yanzamba ba koko. Azui mission na e le 18 mars 1921. Ndabanda hi musala tia bandi ba boloko na koti ba boloko na ma, na ndolo na na Équateur. Tia yo suki sango na wapi, ayo suki sango na na Katanga na Lubumbashi en 1947 donc teke lamu na mukili mubimba ezalinga koko ikuma na dali secrétaire général ya étendue ya France to pétant to ba étendue to ba to ba mona lision étendue parce que koko na so ba bengaka étendue mais ezali sengo mingi to bi to sala ka prière ya 4 pour na alimentation ya nguya oyo et la kisamaki na mukolo yango boloko ya mbanzango mpanzanaki 6 teke ya lelo teke ya lelo esalaka mikolo sambo esalaka mikolo 7 ça fait 7 jours ça dure 7 jours la fête d'aujourd'hui pe tuimbaka 7 nzembo 3 nzembo ya invocation 2 nzembo ya purification 1 nzembo ya louange et un zimbo ya glorification pour un renversement ya nyonso oyo ezongisaka bayindo sima donc tous allez sengo mingi tous allez profiter teke là où ya voulu ce kimbangu 99e édition voulu ce kimbangu kolo mwalelo betaki di kofi na mire ya mbanzani ya prison ya mbanzangungu kaki beta ki panza ki mir mobimba ya lupiteni ya prise koyaki pe voulu zabima ka bisi bango mundele akokoma moindo moindo akokoma mundele na bwanya maele do izale sengo mingi to imba ka cette chanson plutôt ba chanson sambo pour na renversement ya nyonso oyo ezongisaka ba indo sima Mukolo ya lelo tolataka bokasi ya détermination de lié sacré ya bakoko na biso pambate lié sacré na lié sacré ezali na reveni ya ezali na reveni na yango oyo biso tokozwa soki to pratiquer donc mukolo ya lelo za ba tolataka tozaka vêtu na bokasi na ba détermination ba lié sacré nyonso bakoko na biso batambola ki lié sacré ça veut dire esika bakoko na zo batiaki makolo ki mbangu atambola ki na lutendele atambola ki na Kinshasa ou to bengi mbata Congo atambola ki partout asa ki tour ya Congo pona kolakisa partout atika bilembo pourtant biso bana tokoya to tambola na poto zala to absorber ba énergie mingi sengo mingi sengo mingi sengo mingi pambate biso to koko bande yenda et puis tant koko bayenda ba ba koya to ba koko ba suyenda donc mambo ici la té oza makam na biso ende to zongi na bwanya maele ba bilenge ya koto ibale pambate ba tunyoso to yaka na mukili ah to zande morote misu subayaka ko continuer ba parcours oyo bande kona bango ba koko na bango ya positif ba si sakite asa li incarnation to bingi misusu wa botami asika misusu baza ba rescapé mwana moko bo respecta ki par pratique ya sansate bam abimi na malformation to pe moi si avorté allez mwana ana zongi ba soki ba milimu soki ba koko ba iba ki bokoko te ali milimu ba mbindo ye récupéré mwana ana ki na mwana deuxième monde na bango ba tasoloka ba installer yango ba transformer yango ba transformer yango ba tchei ba surcharger ba makambu ya soluka ale tant maman wana ko senga esu mwana wana ko sa bota bon bango transférer ka mwana wana tant mwana mwa oyana mukili destruction na destruction
les deux mon ango trop dans mon kilia ou en Europe partout les États-Unis bas ça trop dans ma armée dans bango bas au bout ma bateau sans thème et quand t'as passé dans mon thème donc imba mon suko aya qui a télémilé bas ma prame voilà ni on s'en magie ni on se y a qui bibati donc t'es que là mon pour dans mon kilia mon bimba t'es que là mon pour dans mon kilia mon bimba la combo en ta combat les deux lobby la point 8 tolobi ezali mo lelo mokolo mo lelo ezali ezali mokolo yabo ya bongola meso mokolo ya le elonga mokolo ya elonga pamba te vuluzi kimbangu alingaki boloko alingaki boloko pe alunga alingaki boloko pe ba belge ba européen ba américain ba arabe yango wana atikaki maluba ya continuité des programmes ete moto moindo akokoma mondele pe mondele akokoma moindo na posote kasi na bwanya pe maele lisusu par rapport ya injustice na point 9 tolobi misala ya vuluzi kimbangu nde ouverture ya bolamu ya bomoto pe bomoyi na biso mobimba esengeli na biso kolandelaka yango ntango nyonso mpona tobuka bolamu ya chaque parcours liloba ya nzambe womo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya nzakumba na nkombo ya nzambe pungutulendo ambanza velela na nkombo ya mawangi longa na nkombo ya Mbombi Wanda. On a un coco la bisou à l'ibinza. Quater, bien à Kinzambé. Donc, on a 449 appellations et Nzambé pour Yanzambé. Dans mon délité, on a un coco la bisou à Nzambé. Un coco la bisou à qui va grand chimiste et un débat qui va et on voulait ce qui m'a dit, on a un casse et on a déterminé Nyon Sosiko pour la continuité de continuité. Comme on a un yé qui m'a dit, on a une sixième phase. Aïe, il y a un programme bien établi. 444 directions des études, 444 départements de travail que Koko Mamongi a réalisé. Et jusqu'à ce que Bissoto continue en gros, Koko Kipou, Kuna en Maroc, avec Koba Inda, loin de Koko, la base fixe de la frontière, pour être contrôlé, si Koko a l'administration intérieure, toujours contrôlé, base fixe de la frontière. Nabadara. Koko Kipou, Maton Domingue, Koko, Bwanya Maele, Nemiro Baki, Voulous Kimbangu. Et tu es bien à côté de Bali. Donc, si tu es là, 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 tu es déjà bango. Donc, c'est mon mini qui était là, mon 99e édition, et au Kanisa, le 3 octobre 1921, vous avez été en Mataya, en Banzangungu, à Betaki, du Kofi, Kaki, mon aîné, Betaki, Pepanzaki, Mir, Nyon, ce Koyaki, en Banzangungu. Donc, c'est mon mini. Oya tia katembe na bakoko beta mondenge oya tia katembe na bakoko beta mondenge oya tia katembe na bakoko beta mondenge oya tia katembe na kimbangu beta mwana kongo ndeko wapi yo kobomba na wapi kake mu pepe vula mabanga ndeke kele na yo ndeko wapi yo kobomba na wapi kake mu pepe vula mabanga ndeke kele na yo oya tini na na kula tini na Oya tindi na na ne oya tindi Oposo moindo kimepa ya nzambe nzamba batila Oposo moindo kimepa ya nzambe nzamba batila Lilo ba nzambe bomo ya seko ya bakoko na biso Ekotika la seko na kombo ya nzakumba Na kombo ya nzambe pungutulendo wapanza velila Onyashongo maweja nangila yepoa
Ndeko, ndeko, nanga, zongela, nzamba, bakoko, na yo, ndeko, nanga, zongela, nzamba, bakoko, na. Ubungi, nzamba, bakoko, landi, nzamba, mikanda, ubungi, ndeko, landi, baba. Ubulandi, nzamba, mikanda, ubungi, ndeko, bakoko, na biso, baye, baki, nzambe, na mikanda, teo. Bakoko, na biso, baye, baki, nzambe, na minoko, nyoso, ya kungo. Koko, balu, baba, bele, la, kie, vidi, muku. Ndeko bakoko ba mongo ba belela kie ole kumunza kumba bakoko ba kongo ba belela kie ndambya pungu tulendo ndeko ndeko nanga zongela ndamba bakoko na yo bungi nzamba bakoko landi nzamba mikanda o baby ndeko bungi nzamba bakoko landi nzamba bible o baby ndeko bakoko na biso baye baki nzambe na mikanda teo bakoko na biso baye baki nzambe Nami kanda teo bakoko na biso baye baki nzambe na minoko nyoso ya Kongo bakoko baluba babelela kiye vidi mukulu ndeko bakoko bamong babelela kiye ole kumunza kumba bakoko baswahili babelela kiye ngongo mbimu mulele bakoko baswahili babelela kiye ono milele bakoko ba babelela kiye ole kumunza kumba ndeko ndeko nanga zongela nzamba bakoko na yo mwana lupusu muindo l'homme noir il faut qu'on se réveille parce qu'il est moment maintenant qu'on retrouve les créateurs de nos ancêtres parce que c'est lui qui a créé ou qui a manifesté cette manifestation qui s'était déroulée en Afrique, précisément aux forêts équatoriales, premier siècle, première année, avant ça, 65 millions d'années, il y avait déjà l'existence des animaux et la nature, banzete, tout ça, et Nzambe a kita ki moutoua yigoso, na sanza, na moui, koko nza la panda, kita ki na moui, la dana FT, et c'était le mercredi, na midi, koko a outi na moui a kiti. Ah, il y a plein de mélanines en dehors briller comme des rayons de soleil. Et n'angonga siko ya mercredi à minuit, des mois-ci à outi na sanza. Tobengi, mama qui telekinabo. Esprit n'est en akata sanza, ou konza la panda. Esprit n'est en akata sanza. Dans la simana baronde, bacha qui bastika qui descendance ya des jumeaux. Des babanda qui babaya qui kousa la continuité des programmes. Koko, le kalakala mbele, ala ki mwana mobali. Na mama Fatouma nde mwana mwasi mama Fatouma des esprit ya mai koko lukalakala mbele az esprit ya mabele nde na bango nde ba génération yo continue pe to boti susu mundele donc mwana loboso moyi nou la mouka marambo za ba aventure te to ko rigoler te biso to ba bengi biso ba messager rapide du créateur de nos ancêtres qui s'appelle Nzakumba qui s'appelle Nzambi Pungu Tulendo Mbanza Pelila, qui s'appelle Mawe Janangila, qui s'appelle Olin Kumunza Kumba. Donc, on s'est revu au jour d'aujourd'hui pour célébrer ou pour mettre en place Vuluzi Kimbangu Yantungu Nakaluinga, les messieurs sauveurs de la race noire et du monde entier. Donc, ce tobi tama sola Jésus-Christ était passé tobi Jésus-Christ azan des démons azan do kimunene oyo maman topé tobenyé yaya ya Marie ou boka Marie Madala wana aza turc yaya nae komo nae azan na kombo nae yende mutu siko akota ki en contact na ba démon pou ba kende koyo kana ba sala contact siko ba conf ba concorder makambo réalité ya makambo eleka na mokili ya kitoko ya positif ba kota na négativité ba bimisa bible na kura yaya Marie komo na Isidore mwalimu Marie maman na yaya na ya mobali ye wana nde aza kota ki contact na ba démon bazan na ba vandi kuna na ba Suisse na ba Kosovo tout ça là. Donc makambo wana bakoko ne mbayo la ksa bisongo na ntila ya kaya en charge oyo Vuluzi Kimbangu en personne a kutena na koko mangongi ele na 1995 abi mwana nga na kufate na zali nana mokila molimu menga bakoko na bino balingi onde mingi nde bayo peso nde yenda
On est là pour juger la communauté internationale, l'Union européenne, n'a pas bango tout bon les cas de jugement. Parce que tant que tu as dans la Bible que le jugement dernier, ne croyez pas qu'il y a un zambo qui t'a dit au compte, bah toi, voilà, toi, tu as fait ça, nanani, nanani, t'es. Le jugement dernier, c'est les gens qui vont juger les gens aussi. Parce que tous ces pays ici, bah si, on vous a dit. Donc, c'est un gomingi, t'es que là, mon nom qui est Mobimba, n'a qu'on voit un combat. N'a qu'on voit un zambi pour tout le monde, en bas de la ville là. Mawe janangila akunga mungali chima unga mbunga. Chilumbu kwiza peva kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Chilumbu kwiza peva kongo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Ya ikembo anzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Ya ikembo anzambe kembo. Banani bamona yo solo banombe bamona yo Chilumbu kwiza kuluzi kimbangu banani bamona yo solo banombe bamona yo Chilumbu kwiza mamanzinga banani bamona yo solo banombe bamona yo ya ikembo anzambe kembo banani bamona yo solo banombe bamona yo Banani bamona yo solo bandombe ndi bamona yo Peve ya Kongo ekopesa sango na bato na kombo ya nzambe beglize nyonso ezo kangama lisanga ya bato amabe magisien na bandoki Kuna nde bapesa kabe kuluzu na bameme Yeba e kuluzu elimba kufa keba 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 e Keba na kimbwa kekele keba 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 Mawa mingi ndeko keba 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 Boko suka ndeko keba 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 Na kombo ya nzambe beglize nyonso ezo kangama Lisanga ya batwa mabe magisien na bandoki Kuna nde bapesa kabe kuluzu na bameme Yeba ndeko ekuluzu elembwa kufa keba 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 na kimbu ya kekele keba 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 Mawa mingi ndeko keba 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 Liloba nzambe bomo ya seko ya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya mawe janangila na kombo ya nzakomba ole mpumu pona mokili mobimba boyi bakoko fibi ya kekele oswani na kombo nzala na libumu teke teke elamu feti elamu na mokili mobimba na kombo ya nzakomba na kombo ya nzambe pungu tulendo makambo oyo eza mambo aweli la te bakoko Yamambo wele la te, pamba te soko wele le yekoli pe bien te, ou sala pe moussala bien te. Ba ou tia ou place mou, poste mou, ou tia ou place mou, ou te mou yekola kite ou ebe bolo sambo te, ou ebi ba fete ba koko te, ou ebi liwa te, definiswa liwa te, ou banga manga mousso kwa sime te. Donc yaka ya ou yekola, tika ou, pio, tika ou sa, ou tika ou kwa mbriye batu, nakata lisanga. Boya ko yekola to boyi mutute to le kan recyclage le recyclage la cité que ba ba di neo to pe ba tio na miniature ba miniaturiser o te ba tio wano yekola ba ba tio a jour on va te mettre à jour après tu rentres na katalisanga
Otika kumara ko publier ko sala ma mo ba pressé boti kana ti Congo na ti Congo ezay ko ko mangungele il faut principe na caractère na ngo to ya to ko mangu ki toko déjà les écritures mo bu ya no ko mama dia na 1500 ça veut dire toi mo yo ko ya ti kamba mo ko ya ko baby sango ando ko mangu na ba ya na ba principe na caractère na ngo ando ko mangu ti na ba ando doubler ba ando doubler les biso ando doubler so ba lettre t c'est pas bien boutique à programme et puis ça m'a mis tout mon corps. Nous tenions sur un accès to 444 départements d'études. Tous en mode belé, donc nous tous en nous salaté. Et à la que tous en dîmes boulingo, y'en a combat, boulingo, boulingo, et bandé la moukili. Boulingo, yo, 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 boulingo, yo, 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 boulingo, yo, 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 boulingo, en zambé. Boulingo, yo, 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 boulingo, yo, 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 boulingo, yo, yo, yo. Bolingo Nzambe, Bolingo Nzambe mpungu boka bola te Bolingo Nzambe, Bolingo koko kimbangu boka bola te Bolingo Nzambe, Bolingo maweja nangila boka bola te Bolingo Nzambe, Bolingo kipa vita boka bola te Bolingo imao, Bolingo yo yo yo, Bolingo yo yo yo, Bolingo yo yo yo, Bolingo Nzambe. Bolingo bakoko bayindo boka bola te bolingo Nzambe. Bolingo mama manye mama koko katanga boka bola te bolingo Nzambe. Bolingo koko zonga boka bola te bolingo imao. Bolingo yo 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 bolingo Nzambe. Bolingo mama nambo boka bola te bolingo Nzambe. Bolingo koko mangongele boka bola te bolingo Nzambe. Bolingo bakoko bayindo boka bola te bolingo Nzambe. Esengo mingi, esengo mingi, zale esengo mingi. Pamba te tukutani mokolo mwa lelo po na kosepela. Pamba te vuluzi kimbanga betaki ni kofi mokolo mwa lelo. Kake betaki na tando amanya banza ngungu. Donc mi pepeza kutambula yangu ya nyonso po na kukota na kati ya bwana lopo somo indo. Po ete ipeto la biso po tukunda bitumbo ezali ko ya liboso. Donc bande comme ça vous pouvez comprendre l'été tout toi que l'obalinga là parce que toi que l'obalinga là pour la compréhension mais bande comme ça vous l'obalinga là t'es bande comme toi bande comme ça vos camarades banini tout ça c'est voilà c'est entre nous tu vois mais tout solo lango c'est un truc qui voilà on parle de notre Messie Sauveur il était venu personne n'en parlait de son histoire pourquoi parce que il y avait l'esclavagisme il y avait la colonisation et comme à cette époque-là, personne n'écrivait tout ça, et ben voilà, on n'a pas parlé du Messie Sauveur. Et ben comme le Messie Sauveur, là, vous le Zikimbang, on dit tout, on a qu'à loin dans mon bic ici, il avait laissé des paroles, des prophéties, et que ça se réalise jour au jour qu'on avance et tout ça, et ça se réalise en même temps. Mais là, maintenant, c'est la dernière étape, où Toko Tasiko, on a détermination, donc 2021, ça va faire 100e anniversaire, Topé et Salibiso. 100 ans et vous avez 100 ans depuis vous Kimbangu la Kaïb Soumalouba ça veut dire ça va se réaliser avec trop de puissance parce que bisoda tout ça on a bakoko on a bakoko bakitani bakoko on va recevoir cette puissance et tout ça dans mon là on va faire des belles des trucs et tout zonga ça au lingue la kini bande la mokili donc tout tombe l'ité qui est là mon bakoko nyanso ya mokili mobimba na étendue à France tout tombe l'ité qui est là mon akoko Koko Matiwanga, Totembelite qui est là, mon akoko Ilunga, Totembelite qui est là, mon akoko Mazoa, Nakoko Koko Koko Maman Mabiala, Koko Maman Masengo, Bakoko Nyonsa, et Tando ya France, et tous alliés Longo, Nakongo en Zakomba solo. Donc, Moulou Lendo, Kimbango Kafouissi là. Donc, et toi, Koko Bainda, Netolobi Ango, Napoena Bissou A, lié sacré. Il y a lié sacré, il y a mbanza ngungu. Netolobi yango bolimbisi, tenez à point neuf. Misala ya vuluzi kimbangu nde ouverture ya bolamu ya bomoto pe bomoi na biso mobimba. Esengi na biso ko landela yango tango nyonso pona tokunde tokutan tobuka bolamu ya chaque parcours. Tout bien, on a point à Siko, on est tout le billet sacré en Banzangung. Ezali, Bolimbisi, Ezali, Nabukasi, Abu
ezali na bokasi ya kobuka minyololo ezali lié ya décolonisation ya bowumbu pe ezali na bokasi topé puissance ya topé puissance d'attraction ya continuité ya ba parcours nyonso b lié bata topé b lié sacré ya lutendele ezali na bokasi ya bondeko na biso na bakoko na biso elongo na nzako mbole nkumu na mbula mobimba baindo nyonso esengeli tokendaka kuna mbala moko mpona kotombola bondeko wana mpona bulamu na biso ba bato ya lelo pe baye bakoya nsima na biso visite des pratiques 4 jours par semaine pambate voluzi kimbangu asimbi pouvoir ya 4 coins du monde point na biso e landi biso ya misatu lié sacré ya kinkole ezali lié sacré ya guérison ya toutes sortes ya ba bokono topi malade esengeli na bayindo nyonso balekaka kuna mbala moko na mbula mobimba mpona totambolaka na lusansu ya vuluzi kimbangu pe tolata bokasi ya kobikisaka bomoto na biso na bokono ya molimo pe bokono ya musuni mpona komema bato ya bokono na kinkole tozali na recommandation ya 2 jours par semaine point data na biso to point pd na biso tolobi yango lié sacré ya ndolo ezali lié sacré ya multiplication esika vuluzi kimbangu alakisaki 7 face ya mobimba na ye esengeli bayindo nyonso balekaka kuna mbala moko na mbula mobimba mpona kolata nguya ya kolongolaka ba makambo nyonso ya bomoto pe bomoi na biso mobimba donc lié sacré ya ndolo eza place vuluzi kimbangu ala démontraki force ya vuluzi ki ya nzakomba na kati na ye asalaki multiplication bakandi kimbangu ya liboso bakati ye mike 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 pa mundele bakati mike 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 bamona kimbangu ya mibala bimi abiyo bobo mingi eza kimbangu tengamu kimbangu sungai bazwisu kimbangu wana bakati mike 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 amoni su 3e kimbangu au fur et à mesure tina 6e face ayobi masiko yo kimbangu wa rafia ndeko komango nyele abimi abiyo wana bobo mi pe eza nga tebozi la isu sabimi na basali ba transformation abimi na ba koko ka wana ya mindele don mindele adoka ya mundele ya mtu abimi si kwa sa don eza yika ba demonstration oyo à la Kisaki ou pas la Kisaki on a dans le 18 octobre le 18 mars 1921 mataki na terre tangozaki du sens tout pas zaki mission na ya zaki yenda donc les lobenza mais bon moi c'est quoi ouais bah quoi qu'on a vu ce écoti calendrier c'est quoi na kombo nza kombo boy bah quoi qu'on filme boy kéké au soir na Congo zala na dibumu bon golomé so moine neto bito bita le sambo ya 4 prière des 4 les bisoto beta wa comme ils ont un mois ya vulu kimbangu to beta le sambo ya le 12 octobre et to yosu ki sa na le sambo ya le 3 octobre il ou benza mbe bon moi c'est quoi ba koko na biso ekuti kala c'est quoi na kombo nza kumba na point e na biso to bilier sacré ya Dodoma ezwami na commune ya Lingwala bisika vuluzi kimbangu nyetungu nwa kialwenga avandaka tobi yango place vuluzi kimbangu avandaka na Dodoma ezwami na komini ya Lingwala deuxième place na bu komini na Kinshasa na 1917 ezali lié sacré ya stabilité kuna toko banda kosala losambo ya stabilité esengeli bayindo nyonso tokendaka kuna mbala moko na mbula mobimba mpona kolata mpona ko
la taka nguya ya stabilité ezali esika voluzi kimbangu ya tungu na kialwenga akutanaki na papa Duma oyo akotisaka ye na musala ya mafuta na wiliri. Donc na Dodoma kuna eza esika oyo voluzi kimbangu akomaka na deuxième place na ye na Bukumi na ye na Kinshasa. Ça veut dire que tu as un bac avec papa Douma. Pas Douma, tu avais envie. Tu es là. Il y a un pistolet qui est là, qui est dans le salon. Et pas mon délai, il y a un Willeri, il y a un Nézi, il y a un Mafuta. Donc tu as fêté 99e édition. Et en 2021, tu es là. Et vous avez la 100e édition. Donc, il y a un peu de temps, parce que tu as la continuité, tu as la carrière en charge. Tu es allé. Tu as la détermination des programmes. Le Bandzab, le Bomo, le Seko, le Koko, le Bissou, et le Koti, le Seko, le Kumbo, le Zakumba. Lié sacré à la centralisation. Et Zouami Nandjili, avant Sainte-Thérèse, en face à l'hôpital chinois, le Sambo, la centralisation, et Ali, Bissika, Voulou, Zikimbangu, Diatungu no kia luenga, avandaka, mbala liboso, na Bokomi na e, na etando ya Kinshasa tope mbanda kumu, na Kinshasa. Point G, na biso tolobi, matadi mayo, izali liye sacré ya délivrance ya Congo, Afrika, pe mokili mobimba, 510 millions de kilomètres carrés, contre la magie, la sorcellerie, le fétiche, franc-maçonnerie, toutes sortes yaba négativité contre toutes sortes yaba explosifs, bombes, armements, pe bongo na bongo, etc. Pe ezali kobate la stabilité ya kintwadi, ya liloba, ya nzambe yaba koko na biso. Donc ma tabi ma ezali sacré ya centralisation koto to kata coupure cellulaire. Dans le sambo, tu as la prière des quatre. Et quand tu as la coupure cellulaire, tu as la connexion. Tu as la connexion. Tu as la connexion. Tu as la connexion. Parce que dans le matin du maillot, dans 1517, ils ont la biso 65 ans. Ils ont la biso. Il y a le premier marché mondial, il y a l'esclave. Il y a la vente à l'esclave. Il y a 65 ans. Il y a la biso. Il y a la caisse. Baki kutinda mwana Rome. Meba koko wa lila ki babi. Meba koko wa babele nzambi pungu tulendo ambanza vee. Babi nzambi pungu tulendo ambanza vee la. Boni otiki biso bambate biso to laksibo ndeko. To laksibo lingo. To yamba ki baone tando na biso. Meta plas to komi. E nzambi pungu tulendo ajisaki. Atinda ki mo pepe ya ki. Sala ki li boulou morobo ya sans profondeur. E li boulou wana. Chaque 18 heures. E vende ko dégage pou puissance mort ou yando bimana mpepe yando bimana et pe vakongo yando ke baby ça va manger nyonso et négativité mondele tina poto miklinyonso na mukili mobimba et mondela comprenant ki ba mae a betona place ou on a pesa mon responsabilité église kimbangiste ça va tomber nda kwa quatre portes donc ce peut d'ailleurs au décrochant aussi ko na prière il y a quatre points cardinaux à vous de kimbangu donc les alliés sacrés à centralisation donc il y a un zambé pour moi, Seko, il y a un biso, et Kotika la Seko, na kombo en Zakomba. Matadi Mayo, lié sacré à disparition, il y a 65 prophètes noirs, 32 prophètes, prophétesses, na 33 prophètes, na 1717. De Makambouane Salamaki. Disparition et salamaki bakoko ba zinda ki na libulu wana me bakoko ba kenda ko bima na ba ville na bango nde ba lele na Nzakumba ba bime na kata ba na mboka na mongo respectif et mundele musu ba zaki na ba bunga ki na mpepe sa me ki na 1717 des places wana les alliés sacrés ya centralisation pe topé ya détonation, il y a toutes sortes d'explosifs. Il y a un zambé, il y a un seko. Il y a un coq en abisso. Et koti kala seko, na kombo, il y a un wejanangila. Na kombo, il y a akonga mungali.
na kombo ya Chimaunga Mbunga, na kombo ya Ole Kumu Nzakumba. Kembo kembo mbukuna na kongo yi kongo ya bitu e kongo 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 mabele ya bakoko yi kongo ya bitu kongo na bitu kongo na bitu mboka ya Nzambe kongo ya bitu mboka manzinge kongo ya bitu Nzambe Kongo ya beto e Kongo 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 iloba manzinge Kongo ya beto e Kongo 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 mabele ya Kimbangwe Kongo ya beto Kongo na beto Kongo na beto mboka ya Nzambe Kongo ya beto Mboka ki pa vita e Kongo ya beto Mboka ya Nzambe Kongo ya beto E Kongo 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 mabele ya Manyamega Kongo ya beto E Kongo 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 eloba mafuta e Kongo Kongo mboka bakoko e Kongo ya beto Mboka ya Nzambe Kongo ya beto Mboka bakoko e Kongo ya beto Mboka ya Nzambe Kongo ya beto Tous les coups ça la secours, on va faire la prière des 12 octobre, les jours de la vérité, les jours où l'église kimbangiste est topée. Bah donc la messe bah cosa qui que vous qui m'ont accoufi oh accoufa quitté ah ben on a qui n'est que sans faire un débat na bilaka bah na bilaka y a koto ibali y a 21e siècle bah y a eu sa nouvelle vérité bah y a eu jébino donc solo c'est solo ils allaient s'engo mingi l'obenzam bebo moi c'est quoi et bah quoi qu'on a biso et koti kala c'est quoi na kumbanza kumba donc à tout écouter fêter fêter à mon bik ici qui m'ont ou bientôt on a qu'à lui engam mon bik ici na biso bah yindo pe mon kilimo bimba Tu veux fêter, fêter, j'hésite, ni Pâques, ni bah, démagogie. Parce que démagogie, l'axi, et le comment ils ont la logique. Ils ont la logique, mais comme ils ont commis dans le sens contraire. C'est ça la démagogie. Ça veut dire que le poisson indo, à ta président ou au dirigeant, ils ont la démagogie. Ils ont la démagogie parce que ils ont des esclaves, ils ont des mindélés, ils ont des ordres. Donc, photo la mouka, tout la tradition la biso, tout la tradition, ne tout ya koutana, principe na caractère, si ko ya koutana, nza kumba, nza kwa kona biso. Pour koutana, il faut y ba voulou ziki mba, ou yende si ko, grand messi sauveur. Il ou ba nzambe, bon, se ko, yanga yiko ko, ikoum. Nadali secrétaire général, ya étendu ya France, ya administration extérieure, ya, il ou ba nzambe, ba kona biso. Base fixe de la frontière, Koko Mamouni la Gomo. Voulouzi Kimbangu Wakanga Masambu Benadio Kilumbu Kimosi Kibeni Sukulantima Bakoko Bakanga Masambu Benadio Kilumbu Kimosi Kibeni Sukulantima Yange sukule, mavanga mame, sukule, mavanga mame. Ailwe ni siwa munao, yange sukule. Mavanga mame, sukule, mavanga mame. Ailwe ni siwa munao. Solo se solo nzambe, bakoko na biso nzakombole kumu. Nyamulo ibanza. Onyashongo. Nzambi pungu tulendo ya mbanza velila. Tobele liyo na nzela ya bizibeli minei oyo. Ebombi sekele ya mopete. Ya mbongwana. Etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba. Natina ete. Natina ya kosikola mokili mobimba. Pona nyoso ezonga ya sika. Na lolenge nzambe alingelaki ezala.
voluzi kimbangu jantungu na kialuenga. Tubele liyo na kombo ya nzakomba olenkumu. Oya na mopepe ya peve ya Kongo pona kuchumula. Lukuta nyoso ezali kupesa mukili kokoso. Nzambi pungutulendo ya mbanza velela. Atinda kiyo pona kubikisa biso kati na pasi ya minyololo oyu ikangi biso minoko. Tope, tobele liyo vuluzi kimbangu jantungu na kialuenga na lokito ya bambuta za bantu. Obimisa bokasi nyonso oyu bakoko ilungu na nzakombole nkumu batondisaki na kati na yo. Pona kukata singa ya buumbu oyo eumeli tangu mulai. Lokito na yo eningisaki mukili mobimba. Pona kuzongise la biso elikia ya mobimba ya bomoto. Na biso pona toko kisa mukano ya pasi nyoso bomunaki. Mopepe na bino elata biso nzoto mobimba pona to kanto kanga milimo nyoso ya mbindo. Tolongola biema pe manso oyo ezali kozongisa mukilisima. Tupesi yo vuluzi kimbangu jantungu na kialuenga matondo mingi na musala malamu usalaki ya kupesa biso nzela pona to kutana na bakoko na biso ya peto. Nzambe ya bakoko na biso, otindaki vuluzi kimbangu jantungu na kialuenga pona kolongola biso, pona kolongola libota oyo kati na kutelingana. Pona biyano ya mikumba na biso emo na napona to sepela na nzambe ilungu. Lukumu na nzambi pungutulendo ya mbanza velela ilungu na bino bakoko na biso. Mola kisama na nzela na biso na mabota na biso, misala na biso na manso oyo bumoto na biso elukaka. Butupe na moi pona to tatula kombo na bino mbala umbala. Ndenge bubongiseli biso bumoi ya tango mulai, pe ya kino sukate, mibu na mibu, mifiku na mifiku, sanza, poso, mikolo na mikolo. Mukolo ya lelo ezali mukolo ya bosolo, mukolo oyo, ulakisaki bokasi ya vuluzi kimbangu, jantungu na kialuenga, bisika biso kati na babolo, na bokono pe mikakatano ya lolenge nyonso. Lakisa ya solo ete oyaki pona kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela tango mulai. Tobeleli kombo na yo vuluzi kimbangu jantungu na kialuenga mobikisi, kombo ya nguya nyonso pamba te oponamaki pe otindamaki na bokasi nyonso ya nzakombole nkumu. Balula manso ya mukili mobimba ndenge olubaki na stilulu na yo na musala monene oyo bakoko na bakoko bapesaki kati na yo. Olubaki yango polele ete eloko na biso ekoleka te nyonso ekobongwana ya sika. Vuluzi kimbangu jantungu na kialuenga olubaki okotondisa biso na nyonso pona to kokisa mukano ya maloba na bino pona mukili mobimba elata langi ya sika. Fungola misu na biso pona tolongola bosoto nyonso ezipi mukili likolo na se ya mabele pe bisika binso pona to kangola mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki pe ekotelingana te, kasi ekokokisela biso mokano ya nzakomba ole nkumu. Tobeleli mopepe ya peve ya Kongo ezongisela biso boyebi pona tosusula mukili malamu pe toyeba ntina nini nzakomba ole nkumu
apesaki biso mokili pasi na bino ezali bisengo na biso bakitani na bino pona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala oyo Nzako Mbaole Nkumu apesaka kati na bino bakoko na biso ya petwa tupesi Nzako Mbaole Nkumu matondo mingi lolenge akelaki bino bakoko na biso pona bokabela biso likabo ya bisengo ya libela na libela ezanga suka tosengi bokasi ya moyi etumba biyema bokasi ya sanza ezongisela biso bolingo ya ebandeli ya mokili bokasi ya minzoto efungola biso misu mpona tomona mosika bokasi ya mabele elamusa makanisi na biso mpona toyeba nini toyela na mokili mpona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya Nzako Mba solo etikala se bongo na kombo ya Nzako Mba ivulule ndumala shuma shame shima yame kafunga kami vuluzi kimbangu ningi kukula yame kimbangu alingile ngovile koka makeke yuwa malingile kimbangu ningi kukula yame mala vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala mala vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala kimbangu walingile mama kukonzinga ningi kukula yame bakoko bayindo balingile kongo ningi kukula yame vuluzi kimbangu walingile koko kukupemba ningi kukula yame bakoko peto bayindo balingile kimbangu ningi kukula yame mala mala vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala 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 vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala aila shilamwila nguvile kokama keke koko kimbangu walingile mama koko nzinga ningi kukula yame koko kipavita walingile mama kiteleki na bongo ningi kukula yame koko nzala panda walingile kongo ningi kukula yame mala mala vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala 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 vulule shilamina shani mala mala vulule yoyo shilamina shani mala tuleka na lusambo ya le 3 octobre nduba ya nzambe bomo ya seko ebakoko na biso ekotikala seko na kombo ya mabuja nangia na kombo ya mbombi wanda na kombo ya mawangilonga na kombo ya Nzako Mba nduba ya nzambe bomo ya seko ebakoko ekotikala seko na kombo ya Nzako Mba solo se solo nzambe ebakoko na biso nzambe ya vuluzi kimbangu ya ntungu na kyalwenga Nzako Mba Ole Nkumu. Tobeleli yo na bokasi ya likolo na se pona kolongola biso kati na minyololo oyo umeli tango mulai. Bondeko oyo Luba Nzambe bomoi seko na koko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzako Mba. Bondeko oyo yo Nzambi pungutulendo ya mbanza velela otongaki ne bakoko na biso ezalaki ya kozongisela biso elikya oyo tobungisaki tosengi nguya ya bizibeli nyonso mpona tozala na makasi ya kolonga momekano oyo ezali koya liboso vuluzi kimbangu ya ntungu na kyalwenga solo onyokwa maki mingi mpona biso na ntina ya ko la kisa biso nzela ya lobiko na biso zongisela biso mobimba ya bomoto na biso mpona toyamba nguya oyo Nzako Mba Ole Nkumu pe bakoko na biso nyonso batondisaki kati na yo mapamboli nyonso olobelaki mpona bolamu ya mokili mobimba elata biso banso na
mabota na biso na misala na nzoto mobimba pona to kangulama na yango mokili mobimba pe tozongisa mokili na maboko ya nzako mbole nkumu pe bakoko na biso vuluzi kimbangu ya tumu na kialwinga lakisa bokasi ya mopepe ya peve ya Kongo oyo yo ufungulaki bizibeli manso makangamaka pona biso utambanza ngungu na tina ya kutongela biso nzela ya bulamu ya kino sukate pona mokili mobimba nzambe ya bakoko na biso tubeleli yo na kombo ya likunzi ya lobiko vuluzi kimbangu ya tumu na kialwinga mimoni sakati na biso pona tolata mobimba ya mobikisi na biso vuluzi kimbangu ya tumu na kialwinga pona tolata makasi ya kokanga bazabulu nyonso lelo ezali mokolo oyo bino bopesaki biso nzela ya koyamba bokasi ya nzako mbole nkumu pona tosala na yango misala ndenge na ndenge pona pona lobiko ya mokili mobimba mayele oyo bolobaki pona eleko na biso pe bwanya esopanela biso lokola mbula likolo na se pona tokokisa mokano ya maloba na bino bambuta za bantu topesi bino banso bakoko na biso matondo mingi pona makanisi kitoko bozalaki na yango ya kufungula biso misu pona toyeba mokili mobimba bolakisa bokasi na bino liboso ya bazabulu nyonso bazali kolengela mpona kosala biso mabe bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso mpona tokokisa tosukisa ndelo ya mabe oyo ezongisi biso nsima ntango molai lokumu na bakoko pamba te bango nde ebandeli ya mokili liloba ya nzambe bomo ya seko ebakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakumba ole nkumu na kombo ya nzambe pungutulendo ya mbanza velela na kombo ya vidi mukulu wa bakambwa na kombo ya maweja nangila yango totondi nzakumba na bolingo na ye oyo akabelaki bakoko bwanya mayele nde bakoko bakabeli mpe biso totondi nzakumba solo totondo totondi vuluti kimbangu Messi sauveur de l'humanité tout entière. Quatre points cardinaux, topé, quatre points. Yamokili Mobimba. Totondi Mobikisi, Vuluzi Kimbangu, Totien Angwende, Akibo Kondinae, Yende, Likundi, Alobiko, Yabisuba Yindo Nyanso, Yamokili Mobimba. Totondo. Totondi Bisomoko, Bilenge, Yakoto Ibale. Bana nyonso ba yindo ba zwami na tout étendue de la terre ou bazali na même pensé na biso bana nyonso bilaka ou bazami na mokili mobimba na bakoko na biso nyonso ya peto ou bazami na bisika biyike na se ya mabanga na mopepe na mabele na se ya banzete na moyi na sanza na minzoto baya kozongela biso bapesa biso bokasi ya kokoba yenda totondo totondi biso bakoko oyo bakoya koyingela yenda mpasi biso tokosukela bakoyaka na bwanya mayele ya nzakumba solo elongo ya bakoko na biso totondo etikala se bongo na kombo ya nzakumba oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na kongo Dala na dibumu. Kimbangwa zongi na kongwe, pona la biko ya baindo, bilenge to telema, pona tolanda bakoko, ba mama, to telema, pona tolanda bakoko, bakoko nde banya mayele, yona boposo moindo, bilenge to telema, pona tolanda bakoko, ba mama, to telema, pona tolanda,
Oba mama ya Congo, telema pona tolanda. Obilenge ya Congo, telema pona tolanda. Bakoko banyoko matimingi, pona lobiko ya bayindo. Bilenge to telema pona tolanda bakoko. Batata to telema pona tolanda. Obandeko ya Congo, telema pona tolanda. Bangonde bwanya mayele. Pona lobiko ya bayindo bilenge to telema pona tolanda bimbangu batata to telema pona tolanda bimoro bilenge to telema pona tolanda manzinga banama to telema pona tolanda bakoko bongolo meso mwene pona mokili mobimba boy bakoko fimba kekele osoni na Congo zala na libumu. Et allié c'est mon mingi teke teke elamu na mokili mobimba tutombeli teke elamu na base fixe de la frontière na badara kuna ba koko boyi kampiko piko pe molende mululendo kimbangu kakusi la donc masolo yo ba 2200 bazi ba 1500 ba 1500 1600 bazi la kiangupe donc yende siko kukisa mato e kozongisa to e kobalo la mokili na lokito ba mbuta za bantu pa mate ba koko na so ba kufate. Ce que l'on a ange, Bazali, Kaka en vie, ba Gabriel, ba Michael, ba Tchadikel, c'est que l'on a biso pe Bazali en vie. C'est que l'on a biso Bazali en vie, ba ki pa, ba maman ki pa vita, ba maman mafuta, ba maman nyamega, Bazali, na mokila molimo, oto bengi na planète siblé kuna, Bazali na mon pépé, Bazali na ba planète ancestrale. Ça veut dire qu'il faut que tu aies la pratique, il faut que tu contactes bango, na tous les fêtes na bango, parce que biso na kati. Il y a quatre nakati ali Dubai Nzambe ya bakoko na biso nakati ali Sanga tous ans déjà na ba organisation bien précise to bandeki na ba syllabus ba to ba lo ba o syllabus mbongo kipulu koko kipulu zo lia mbongo non non faut to investir pour to bukat ouais faut to investir pour to bukat ça veut dire faut to investir to to tia papier o yakati ya moko papier za na bambou bambou ana faut ko ta zamba faut za bambou transformant. Et comme un papier, ça veut dire que dans le monde actuel, tout le monde a un papier de picataire. Tout le monde a l'administration, l'administration est bien déjà déterminée. Ça veut dire que tout le monde a un sambo. Il y a tout le monde qui a un syllabus à le sambo. Il faut déjà que le monde soit en train de se faire. Parce que le monde est en train de se faire. Il y a un sambo qui est en train de se faire. Mais il y a un intermédiaire qui est en train de se faire. Il y a un toi. Entre autres, vous nous êtes en train de faire des déterminations. Il y a des sous-cassico, des grands maîtres. Il y a des sous-cassico. Donc, il y a des sous-cassico qui sont dans le sambo. Nous avons une fréquence écotatée. Donc, il y a des sambo, il y a des solo entre les gens qui sont intermédiaires au Tchabakoko. Et tout ça qui est dans la syllabus, il y a. Tout dans la syllabus, il y a le sambo. Dans la syllabus, c'est la fête de la coco. Moi, dans le cas où il y a la fête de la coco, on a pour recevoir revenu de bénédiction. Il y a mon colonaïo. Il y a la coco, on va dire comment ça veut dire. Ce qu'on fait, ça veut dire tu reçois aussi des bénédictions. Tout dans la syllabus, il y a l'Iwa. Pour moi, le cas où il y a l'Iwa, il y a l'Axénie, l'Iwa, il y a l'Iwa, il y a l'Iwa, il y a l'Iwa, il y a l'Iwa, il Ripersi, retour interdit au pays. Ça veut dire bobo et l'esprit, et ça la région de Tsunamu qui l'épée, ça soma bombami. Or, son moutakouf ya komi, esprit supérieur au komi, au moment où on a ça veut dire, faut y avoir sa biso, ma bombami, en attendant d'autres. Ça veut dire, faut tout y avoir pratique, tout y avoir toi, on a combien de corps, on a 400 autres, on a biso. Tout ça, on a corps haut, tout l'autre, il a rendu tout, on a béni un corps costal. Et ça, mon sousou. Et ça, pékan, on a 400 autres, on a biso. Tout un corps haut, saut, confié, comme il faut apparaître. Tout un corps sublime. Tout un corps électrique. Tout un corps antécédent. Tout un corps ancestral. Où il y a un corps rejoindre. Kuna pour qu'il y ait des sikou. Bako koubaye, baso koye, baki bamo. Ça veut dire, l'if et les alaratés, ça n'existe pas l'enfer et le paradis. Donc, Bwanya Maye, les licornes a mis ça. Donc, Koko Kmagongele, Asaki da, travail est bien complet. Ça qui est déplacement planétaire n'avait pas qu'il qui déjà donc na bonzo to za sou na biso to toebi mais na moli moza na biso mais ce qu'on faut pour parce qu'on a na chemin ou atike la qui misala no yande biso to ko baenda parce que la biso yango to za na moto ko baenda to na si la biso va faire ma couper
tout dans syllabis. Il y a l'Iwa, donc tout ça dans au moins 6-5 syllabis déjà tout chez déjà dans la plateforme. Ça veut dire tout ce qu'on a dans malem, mais tout ça pressé pété. Donc, ça veut dire on n'est pas aussi pressé, mais tout ça va déterminé. Donc, c'est mon mini pour nous qui Liloba ya Nzambe bomoi ya seko, liloba ya Nzambe bomoi ya seko, liloba ya Nzambe ya kina peve yako, oh liloba ya Nzambe ya kina peve yako, oh bandeko boyaye, boyaye, bilenge boyaye. Boya, solo bilenge boya koyo kabwanye uti na Nzambe. Nzamba tinda kimba muna batata bapesi Nzambe mokongo. Lilwaye na bilenge mango ngele sengo na motema. Lilwaye na mama manzinge sengo na motema. Lilwaye na mama makeba ye sengo na motema. Lilwaye na mango ngele sengo na motema. Liloba ya Nzambe bomo ya seko, oya bakoko na biso, ekotika la seko na kombo ya Chimamunga Mbunga. Totombeli teke elamu pona mokili mobimba. Pona bakoko nyonso bazwami na mokili mobimba. Tozali elongo na kombo ya Nzakomba solo. Liloba ya Nzambe bomo ya seko, oya bakoko na biso, ekotika la seko. 99e edition ya Vuluzi Kimbangu ya Ntungu na Kialuinga Mubikisi na biso wa beta kili kofi lelo na prison ya Mbanza Ngungu pose panzana ki mundele ya panzana ki donc sengo mingi donc passe ba koko zale sengo na biso bilingi ya koto ibale donc on est là pour suivre nos ancêtres et entrer en pratique tout koto na pratique ya makam nyonso bango basala ki. Donc, pour tout recevoir bénédiction, tout peut tout recevoir la force pour dire la vérité aux Occidentaux qui c'est bon maintenant, il est temps que l'homme noir retrouve sa place, parce que notre place elle a été piquée depuis 1517. Voilà, 1517, c'est une scène qui est ma solo, voilà, il y a quand même beaucoup de gens qui ont été mis en Zingankou, il y a 17 personnes, il y a membre royal. Bakanga eti kuna zongate neto kote na buumbu. Ça veut dire kimbangu siko nda ya ki siko nde Vuluzi pour déterminer siko bukasa nza kumba zong sa nyon son alignement. Donc sengo mingi na mokili mobimba teke ila mou 99e edition ya wakansa Vuluzi Kimbangu to lobi ba site touristique ya ba koko ba site sacré ou ya ba koko. Ça veut dire tona matadi mayo tuza na Dodoma parce que Vuluzi Kimbangu apandaki, tous ana Kinkole, tous ana Matadi Mayo, ndenge tokoloba, tous ana Lutendele, parce que Kimbangu bachaki na kati ya tono, bakangi babwaki na fleuve Congo mabimi, a démontré soubukasa nzakumba. Donc c'est ngomingi tous les longs na kombo nzakumba. Kimbangu wizange Vuluzi wizawa tusadisa. Mubolo kotuni nae Kimbangu wizange yeye Vuluzi wizawa tusadisa Mubolo kotuni nae muzindombe Maya mona galuze imo luze imo mutu sosa lusa sulwa Vuluzi Kimbangwe maya loa maya simba mie Baba indo kakaba kumunangwe Inga Kimbangu yunamuna Bino boye biango Pona kolu kanzela ya lobiko ya baindo Wena loba bino bo simbango Epa baindo kakaba kumunangu Esengo mingi teke ilamu tukutani na tukutani awa le 12 septembre pona kofete le 12 octobre pona kofete fait si y a vérité ou bah qu'aussi les voulu qui m'ont accouché ou vous qui m'ont accouché
Akendaki azonga kine na nani na pim na nini na planète bleue pour na kusala ensemblage ya bana bilaka to ya ko system ndele na ntela kuko mangungile ya komo mobikisi avatar de l'homme noir ça veut dire etengo mingi bwanya maele likolo ya me ya mesa esengo bye bye.